Mboka is a rande boy. Mboka is singa kande boy. Lungonya na makonti ya solo solo. Merci na bino obozeli ebele pona kozela kuyuka li solo ya photo oyo. Bwali komona soda ya mboka, mwana ya mboka, tata ya mboka, ministre na biso ya défense sécurité nationale Jean-Pierre Bemba Gombo. Photo oyo bo komi tuna eloko ni ezo lekana tina na yango nini bazwaki yango na tango nini ezali tango akitaki ye moko lokola mobali ya solo solo na front pona kokende kotala pona kokende koyeba nini za kolekana ezalaka nde boye mokonzi ya solo solo ezali o akitaka ye moko mokonzi ya solo solo ezali oyo akomaka esika oyo azoyoka makambo eza kosimba te mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo azwaki mokano ya kokita lokola soda lokola mapinga akiti kino na front akititi kuna akutani na population ezolela akutani na bamapinga oyo bazobunda bazotangisa motoki mpona mboka asololi na bango babeti masolo ya mboka ayeki bango bango mpe bayoki atalisi bango posa na bango atalisi bango posa ya bakongolais atalisi bango posa ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi apesi bango message ya makasi message ya réconfort message ya unité po ende tozoluka bakonzi ya boende tozosenga bakonzi ya boende tozoluka bakonzi ya boende bango nde tozala bango kusa yango tozosenga na baministre mosusu tozosenga na bakonzi pe mosusu ba chef d'entreprise wana bolan d'exemple ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo soda ya makasi mokonzi akitaka sur terre tina ya photo oyo yango boza komona confiance mais lelo moni lelo wana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo asokita asosala mosala asokita asosala mosala yango nde tozobeta tango tozobeta o ezali loseba mpona koloba tozobeta lolaka mpona koloba tozali na posa ya bakonzi ya boye oyo bakitaka na front oyo bazalaka pembeni ya population oyo bayaka kokominie na population tozozela yango nde tina ya foto oyo yango nde lisolo oyo tomemeli bino na ntongo ya lelo mpo bokomprendre tina ya foto oyo merci bokontinue kolanda biso merci beaucoup bana mboka merci.